Congo, na yeli susu poto kutani susu na makola lelo poto susu na mamboka na biso mboka Congo. Komo na ngai zali, ndeko na bino, Celestino Mbula Ngwamboyo. Nazana esemo mingi poti, ba 24 ans, tu sola na bino te, tu mwana na te, me a travers video yo, tu sola na bino, makamu na biso ya mboka na biso Congo, Congo Kinshasa, Bwala na Beto. Bwana bakoko ya Malula, Bwana na Beto ya Koko, Lumumba, Bwana na Beto ya Koko, Papa Etienne Tshisekedi, Bwana na Beto ya Pasteur Lukusa, bao nyonso bakufaki mpo na mabele na biso ya mboka Congo, tika na tozi za lokumu epate tata na biso mokonzi Yesu Kristu, ye apesi biso pema po te tosola yo na ngai, merci mingi. Nakolo baboye. Bandeko na ngai ya mboka Congo boyokanga bien. Bomisa bone na kata chaîne oyo. Chaîne ezali chaîne ya université na ngai. Université na ngai nazo na ngai na 2022 pona kobongisa cerveau ya ba Congolais. Tala na famille, ceux qui parents kufi. Ezali na ba kati mutu. Famille wana ezali na destination te. Ya mwana soki mu ba baby sio mutu yo pe uzala moto te tala roye belo bazo sala te yo bazo mona ba pays moko mike mike ezo bonza biso ezande problème mutu mutu na biso ba bemango na deuxième république ba bemango na quatre république sou mutu a biso comment wele kete sika ya kufande za te omoni zola omoma mutu mutu na siko yo esprit na fanda kata abimina wana kata ndako pa abimina wana kata ndako mkolela nde tokuma na Congo ba makila ba papa Lumumba ya ba papa Etienne Tshisekedi ya ba Pasteur Lukusa ya ba Cardinal Malula ibimina kabisa mo na kata ya Congo kuna omoni bo ba tola ba bomaka ba tola ne fa ba bimina kata ya Congo bo tso na pi bo uta pourquoi bozo ma makila kata ba beni wana et so neutraliser et payer comme stabilité Pays tout dans la maquila, maquila chaque fois. Et c'est toujours béni, nénénine. T'as pas me demander, nénine. Maquila chaque jour, maquila. T'as là, tous les hommes battent ma belle à Congo. Amouniga maquila tout dans la carte ma belle. Et c'est toujours la béni. T'as là, biso ba Congolais, il faut notre tout bella. Po maquila ba Pasteur Lukusa, ya ba papa Etienne Tshisekedi, ya ba Lumumba. Ezotungisa biso, ezobundisa biso. Ezobundisa biso, moi, tozala bene eza te, ozala ba pays mwa mike, bango bazwe ba yibi na Congo, basali ba pays na bango ekomi poto. Biso tozala richesse nyonso, me balabala te, situasyo za mobulu. Eza biso moko ba Congolais, de tubumaka mboka na biso, eza biso moko. Kala tobandolo ba te, Ezande ba Américain te biso ba Congolais deuxième République emema Congo et qui est la alliance na Satan quatre République ememi Congo le susu et renouvelé alliance mususu na Satan omoni ba Congolais ba moi avant comme ministre balobaga te okotia comme ministre te il faut qu'on na lodge bango ya Satan wana Avant que ma ministre soit dans la loge, d'être là pour ça la politique, n'a cause que avant ça la politique, il faut être dans la loge, il faut notre temps ça là pour ça la pouvoir. T'es on a pas cause à bino, bolongo la Congo na kati ma boko ya Satan na kati ternebre, molili ezamingi ya mona bozo mona makila ezotanga chaque jour. T'es là, nga na zo senga boye. Totubela, ba makila ba papa Lumumba wana ya ba papa Etienne Tshisekedi ya ba Cardinal Malula ya ba Pasteur Lukusa ezolela totubela pote tolongola nano Congo na maboko ya Satana ba Congolais ba mie bakati tala avant obunda na moto il faut nano oyeba ye avant nano Tout qui n'est pas mon soussou, il faut tout y avoir côté de Outa.
ba ancêtres na biso basala nini na satan basala alliance na satan na desert republic basala alliance na satan na quatre republic ya wana to koma boy il faut to zonga na pa ya nzambe avant to démarrer makamonyo c'est la normal il faut to zonga na pa ya nzambe to tubela to bondela to zata na jeune de prière à 3 jours na kati ya na stade martini nga na zoya na kosala ngo kuna potu na na sina parti na ngai de pèse parce que ce seulement le mangoy nous que nga na zoya na stade martini afa to sala to sala prière à 3 jours wana na opesa séminaire na ba pasteur nyonso ki chassa ba ozo séminaire à une semaine pour ba pasteur sala ki chassa kuna ba ba o prêcher te ba comme appelle ba politicien yepe asa na appel politique yi aba yebe le bon ba zo prêcher na ba ndimité ba pesa ba la vision qui pasteur té to ko ko pesa ba ngo ba prêcher na nini nini tala to ko luka elo ya nzambe to to ne ko timbola wana place na ba kunda Congo bo ba set na miso ba sala alliance na satana to ne ko kundola ngo to longolo to lo to bimisa Congo na kati ya molili tala ba pe mi ka ba so beta biso yo fini mo so na ngo za normal alliance na satan ba sala ya ngo na ba force diminua ba makila beni wana ba force zo diminue ba makila ba passer luku za ba pete nseke di ba kartele malula ndio na ba makile zo ba force zo diminue mwe to gagner bitumezate ba banguna ba sala kati ya mboka na biso ba ni ba dominer biso tala il faut to luto zonga to zim sa Congo e pa nzambe tala poto zo lumière pote nzambe alongola ba makila nyonso za na kati ya terre na biso pote to zo bénédiction to to zo bénédiction to zo na force ya ko beta munguna tala o to beta satana po yo sala alliance na ye est ce ko beta ndeni yo sala alliance na mutu wana il faut bo ke na bo briser alliance wana o basala na satana ba père na biso ya deuxième république ba père na biso ba quatre république o basala na satana ba yaka na sala ba kundi Congo na muzindo omoni o e kundi Congo na muzindo za pe perdre o ya batu wana ba afdel wana o parti politique ba rwande wana ya ngone e kunda Congo ba kenda ye muzindo kuna ba tiki Congo abi libela na libela il faut tout ça la prière to kende kuna to longola Congo place ba kunda yango to bimisango nde ba komona makamu na Congo e komi ko tambula to za ce qu'on a victoire ba pays voisin wana ba banda ko kima biso banda ko banga biso to ko zone sa force na biso ba nde mona nga Congo biso moko ba kongole de to bomara Congo biso moko ba ne so ba Congo o ba américain ba boya poto tonga balabala américain te eza biso moko de to linga ka te ozo mona motu lelo a komi ministre vision na ena no eza pona ni so na komi ministre lelo bana na ngani so ba ke ne poto bana self ba ke ne poto bana petit fe ba ke ne poto tala batu nyonso na Congo wana soki akomi kaka mwa business esimbi bien te abimisi ke bananga fe wangene poto tala ntango 30% ya bakongole wana ebimisaka mbongo par mois soki combien de millions de dollars ebimaka par mois po okende na poto kuna po ekonomi ya bafrançais koma makasi po ekonomi ya babelge mata po ekonomi ya baamerikain mata me biso ya Congo ekitaka kaka na 32 ans na 22 ans ya pe perdre eza ko kitaka e matakate po na nini eza po biso moko ba kongole po toza na vision na Congo te toza vision na Congo te vision na biso eza po na kozwa mbongo na biso to na matisa ngo na mboka mopaya bango na mboka mopaya kuna bango ekonomi na bango ezala kitoko po biso kuna na Congo to ba simena na zo vage Azo na Amerika, alo baba français belé, azo ta azo na Amerika, azo sa la fière. Ay piki azo vilain. Azo buma mboka na e Congo, eza na balabala te, eza na hôpital ki toko te, eza na ba école ki toko te, eza na ba université ki toko te, azo buma mboka na ye, pour ta azo na Amerika, azo la ta veste, azo sa la fière ki azo ke ne poto.
Poto, batinda bana bango na ba poto, bana bango ba koma ba pédé, bana bango ba koma ba ndumba. Tala, ba mbongo wana bo ole, ba garde mbongo wana, ba gende ko tala, tala biso na Congo hein. Tout ça ba orphelin de millions d'orphelins. Baza kuna na ba béni na ba est, ba zanga ba para. Olé, ba police congolais, ba zo mbongo wana. Ben donc investir en haut, na ba beni kuna, ba na na Congo kuna, te bazotika, ba na na makina na ba école sans collier, ba na kozonga na école sans collier, et là on a ndako ezati, moi na beti makolo ba 5 km, à côté na ndako lo wakule ezati, lobi na tongo moi na mutu sepongi en école, à komi na nzela moi na kwei, ba lobite na village Kindokeza. Zone qui n'doké, zane ya ba police congolais, ba zota la vie ya ba na Congo te, ba zana vision na ba na Congo te. Tout le monde na ba pays mon sousso, ou comme on a kaka, gouvernement oyo, pour yébi ke, na école yo, ba na ebele, ba za ba orphelin. So ba sa la mande yenin, ba yé na foufou na vers 12h30. Tana bana wazobi manachik, bana ba pesi bango fufu ebele, ba energi nwana, ba juice wana, ba pesi bango, bana ba meli, bana ba liye, bana ba toni, po bazo energi ya kozonga su lobby na ekol. Po mwana kuchuza, suki mwana zane energi nte, akoyoka nini profesor zo tengsa yi. Tant que vous avez dit que vous comprenez les gens, les pays, les Afriques, les salapotes, les gens, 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 les Bote ka Congo et pas Satana. Et Satan a repéré Congo et pas Satana. Si tu te repéré Congo et pas Satana. Et génération en génération, hein? Ngana mona yango. Bana na boti pe pona kuleza pasi. Na bana na bango pe ba boti pona kuleza pasi. C'est biso ba Congolais. Togolega kate na etat pona kulia. C'est la génération de génération kaka ba monaka kuleza kulia comme le mois faler na ba pays mon susu kulia ezasu ba mutaka sa kulia ti ojoza la toute la journée ozo atanzalati ki demo wana ya Congo wana za kuna e baby sa Congo bozoma e baby sa Congo ki demo wana Congolais dans la visoté. A comme ministre le lo, bana nga ba kene poto. A comme député le lo, bana nga ba kene poto. Aza commerçant, bana kene poto. Ba million na ba million, ezobi makaka, ezobi neka poto. Ba million, ezobi makaka ezobi neka poto. Biso kuzana rien, kongo tuzoti la kaka butaka la kaka. E logo mokote, oje koto yo, Chris, oke koto ba ndekono kuna, balia kate. Oke pano kona yo, balia kate. Me bango basi misaka ba million, basi yo noko konfamisa, ba peyi mosusu, po baza na mbongo. Ba peyi bango, ba Francois wana baza ato jour kaka, Francois eza kaki togo. Tala, bo sala, bo tonga mo peta na bino na kati ya mboka. Omoni. Ton ba hôpital la jamboka na yo. Ton ba école ki toko na mboka na yo. Ton ba université ki toko na mboka na yo. Ton ba biloko bien na mboka na yo. Eh pourquoi kaka okumika ba na 20e siècle, bozaka ba villageois, bozaka ba mboka ka poto. Yo ministre la diverse, boule za te vise za te pona mboka na yo. Ezaka na ton poto. Na ke nkuna na fonga account na poto. Et po awa na Congo awa na zo croire te, ba ko zombongo na. Mais yo za ministre de l'état. Mais on a dit que les gens ont été mis en place. Ils ont une vision, ils ont une ministre. Mais tu sais que les gens ont été ça. Tu sais que les gens ont été mis en place. Ils ont été mis en place. Ils ont été mis en place. Ils ont français belé. Ba français a quoi en place. Ils ont été mis en place. Ils ont été mis en place. Ils ont été mis en place. On le parle français, mais les pauvres ça va congolais qui veulent parler français. T'as la française allant dans le village, on a la France qu'on a. Bah toi, on a un beau gars qu'on a France, on le parle français. Yo, mon amour, ça danser le parle français na public. Yo, mon amour, ça danser. T'as là, on a aucun parle français. T'as là, on a un beau gars. On a sa fière, on a sa congolais, on a un beau gars.
na po na na lo ba français mutu mo apesi nga servo ki français na e na sma no sala faire ba ndonga ba africain na ko lo ba na muno ko na nga ya mboka na ba ndonga ba africain ba congolais biso mo kaka tozo tonga balabala te tozo tonga hôpital te économie na biso za fouti bazo mi ki pété bazo na ko femme sa ba économie ba to mosusu e mataka kaka botala na 65 ministère tsona ngona Congo eh so botuni ba ministre non sona tuna bango mona moko papa bonne oza bana combien oza bana 5 baza wapi moko oza na États-Unis moko oza na France moko oza na Australie azo sala fier eh azo sala fier mais azo bete ka za vilain tala kuna na poto kuna na bazo dépasser ba bongo na université bana bango baza ba pédé bana bango baza ba ndumba tant ba silisi classe ba américain ba français ba belge ba so considéré ba na bangote ba so ba ke ba na ba ote otangate ba citizen nano ba ba na mboka américain politique américain e bundela kapona ba américain via ba américain ezala malamu za la kitoko politique ba français e bundela kapona ba français ba za la kitoko mais bino politique na bino ba congolais bo bundela kapo ba na ba mona a passi kaka bitumba kaka makila kaka souffrance kolia e comme problème tamo mona bango tala bana bango ba sisa kuna na français ba français ba opesa mo musala te ba lo batala awa nano il fallait français azo musala ba français baza combien po yo ba peso musala tam assist diplôme na Amérique kuna ba pese musala te azongi na Kinshasa kuna na Kindumba na Kipede pe akumi na Kinshasa musala ezate po papa na ye abimsa mbongo na nyonso ya mboka po atensa mwana na ye pa ko mapede so azonye na Congo kuna aume ko tensa bana mtsutsu ki pede azala ba numero de telephone ya batu musukuna na Amerika ozo mwana malédiction sur malédiction baso me mana kati ya mboka ba politiser congolais wana ya FCC wana ce sont les démons du Congo baso ba démons ya Congo hein non mwana na age na nga utana zalaka na nazalaka na 15 ans na mona Omar Costa Omari na kati ya Onatra. Me na tano nzoni na kati ya 50 ans na mona Costa Omari na kati ya ministre ya tsuki na kati ya sport kuna. Kata tala, se biso generation na biso eko sala ka mokolo nini. Tuzo na ba vision, tuzo na ba vision le ka Costa Omari, tuzo na ba vision le ka ba Mende, tuzo na ba vision le ka ba vilain bele kati ya ministère wana, tuzo na ba vision. Mais comme ça, comme le royaume. Biso kaka to sala kate to betela bango dale lokaka to ka maboko aya pesa biso 10 dollars eh prêtre prêtre so yo zo benga prêtre yo mokoloni baba ko benga ko prêtre mokoloni aussi sa université na 1997 tile lo o sala kate o ko moto na ma papa na kisa sala na ba far ya ba diplôme na université tala université na ngai na zo ko tansa bino pratique université ya bino ba bokena ko za ba théorie nga za université nga za pratique na so peso mutu so na peso mutu na peso fongola o démarrer malamo ko kei mais université na bino na bokena ba 10 ans ya kwanga na madeso ba so pesa bino ko ba français ka ba français na pesa ba bino ba peso mutu te tala mutu sale 10 ans na université aza na université na mutu te mais atire na français na monoko tala université ba pesa ka mutu ba peso mayele ata oza na kati ya desert mayele na wana ko créer moi eloko zo mai mais bino ba kongole kaka ba foire oza na ba foire oza na bakana assistant na université na France na sa université na Lulu na sa étude na kati ya Belgique tala ba histoire ba peso le côté ba peso ba français université za mutu université na ngai na ko peso mutu o fungwa ma o miyeba oza nani tala tika ba foire wana e bwaka ngo eza ba français kaka biso ba kongole moko ndio tozo buma mboka na biso isa biso moko biso isa mawa isa mawa tala 80% ya ba politisien kongolais baza na vision de na peuple baza na vision moko de na peuple baza chana na sur chana tala ne tambo vota bango bo vote wana za député tala ne bo vota ka Mike Mukebayi
Bofote maki mkeba na kati ya lingualana, o baki mkebai, azadi pitela biso ya lingwala, bozo na kupondela e, tala maki mkebai, azadi na vizyon moko te, pona bana lingwala. Azadi na vizyon te? Azadi na vizyon te. Tala ta bofote, akie kote na ensemble kuna, akote na ensemble, batu ala muka, babengye, balbi maki yaka, t'as la tofu de l'onda go panda ce qui six mois tofu de l'onda go soto peso cerveau na biso oyo cerveau na biso lo baboy yo banda go finga kaka présent Félix banda go finga chaque jour kaka pour si avant six mois kaka to go sur ce contrat mosusu yo finga à présent Félix t'as azay na vision pour na bana ya lingwala te azay na vision te azay politicien te azay journaliste. Au monde na Congo, mutukaka autika kokoteka asimba manyoko na Jofa, ayekoteka mona kaja kishasa kuna na masina, tango ba aina camion ya ba manyoko, tango ateki wana aina ngosko na kishasa na teki, tango tinga aina ba quartier, amo pesa bino ba $5 bobo bene prêtre. Ah, comme il prêtre, lobby pour voter, a comme il peut député. Azan a vision politique, azan a vision na binote, a ebi politique, azan e kan le commerçant, ya kusuma manyoko na Jofa, ya kusuma manyoko na Chela, ebi mona Kishasa, ya kusuma manyoko na Manono, aya na ngona Katanga kuna na Lubumbashi, nde ba politicien na binote bozo voter ba député. A ebi politique, azan a appel politique, azan a ngote. Mais pourquoi vous êtes banga bango? Pourquoi? Hein? Azade, azade prêtre. Nous, tous les commerçants, tant qu'on a beau voter, malamoko, vision à elle, bosso, et ça, comme ma économie à Congo. Deuxième vision à elle, et ça, comme tina banana, et parce que le poto, famille, et ça, la malam. Il y a un petit bino, maman, polo, bino, poté, y'en a pas polo, kaka, la kati. La katika ya Congo wana bozoto na ba polo kaka e na vota poisan de konangai poisan mwana mboka e ngai tokola na e totanga na e ta la politique ya lelo ezali pona otanga na e okola na e ozoto zo luka ba poisan na mayele ba tu ya bwanya ba tu ba koela ba vision na kati ya Congo ba tu na ba vision pona peuple ba na fie ki toko toto nga ba balabala toto nga ba hôpital toto nga ba école. Tout le monde va payer africain. Tout le monde va payer école. École primaire et tout dans le village na biso au moins na kia fongoli maye ya robinet ameli pe na kati ya na kati o ya ba régression ana moi na sala azana moi tout sala moi magasin moko boy côté kuna batia ba moi ba chips. Hein, moi na sala ce qui na 10 francs nae na kati ya lunch wana na kati ya 12 wana na 10 na ta régression akia ce moi ma chips na meli ata meli moi jus moko boye moi na pe énergie pourtant tous moi na école asala moi énergie ya comprendre professeur azo tangis. Mais bino boza na vision na bangote bino ba professeur congolais boza na vision te boza na vision te isamawa. Nazoka la bana Congo ma bozo fodela mutu moko boye e village moko boye po asala ki moi atira ki moi camionnette wana ya banguba asimbongo bino bopenge pret te za bongo te politique ya lelo tozuluka bato baebi politique ezanin na langue ya hebreu babi politico elobi boye kosale la peuple musala leza kosale la peuple peuple ba vivre kitoko. Peuple va vivre ma lame. Et peuple, dit Moussa la politique. Hein? Moussa la politique, c'est un peuple. Mais binote, binoba congolete. Hein? Tala. Ba 80% yaba congolais, ezalaka, bazaba opportuniste. Bazaba opportuniste. Avantage na bango kaka. Bénéfice na bango kaka. De ba ebi. Quand on a pas un bénéfice na bango, bah y est la bango que tala awa ma compétition ça là, votre ça la peuple, bango, bah ça va opportuniste,
makambo nyoso la kana avantage na bango benefice la kaya bango bala bango ba kende poto bala bango bazala fia kitoko bala bango bazala boe nde makambo nyoso bazo sala pona famille na bango ba osa la peuple te bazo la peuple te bazo la besoin na binote bilo baka oh asa prêtre 80% ba policiers congolais sont des opportunistes. Ah ba makambo nyoso bazo la pona avantage na bango pona pona benefice na bango bénéfice à Poutine d'abord à ta poto, balance à la bien, ce bail en vacances pour n'aller chasser, bien au besoin bang à bango, à outil poto, des bohébi, à outil poto, besoin bang à bango, pas opportuniste, pas dans la vision à Mokate, bail politique, politique des appels, nous tous en appel, à la peuple, nous tous en appel, à avoir souci à peuple, ker nae tondana mawa. Des politiciens. T'es là, papa, m'sou Afrique. Papa, m'sou Afrique, c'est bonjour. Bas Sénégal, bas Botswana, bas Félicite, bas Égypte, bas Algérie, bas Tunisie, bas Komissa, Mboka na Bango, Poto. Mboka na Bango, comme un Poto. Mais bien, t'es là, Mandela. Mandela, koufa na hôpital, on a eu. Mandela sala poto na mboka na ye. Abando bela na hôpital na ye. Azwa traitement na hôpital na ye. Akufa na hôpital na ye. Bakundaka na hôpital na ye. Bino ba Congolais, ba police Congolais. Ezala kaka oh, akufa ki na poto. Akufa ki na Belgique. Akufa ki na France. Akufa ki na Amérique. Tela bino botonga ta hôpital te. Bosa ta bandanda na 21e siècle. Bino ba Congolais bosa ka mangamuka ka ya poto. Mangamba poto si la. Tala ta so botel na monde. Ba o ba ba Congolais bazaba réfugiés na monde za ba Congolais ba ngofana na mboka na bangote ba ngomba ne ba mwana ne bazo bakisa esprit esprit ya ki réfugié école la kati ya mboka ku ba Congo ya S ba Congo Kinshasa ba Congo ba Congolais ya Lubumbashi ezaka ka mboka ko voyage akopima kana kati ya mboka de vision na bango bozo buma mboka botika na mboka bobusa mboka na bino bolinga mboka na bino mboka na bino ezala pe kitoko vise la paix qui toko. Mais ceux qui bino bozaka lelo bobimi bozaka wa bozo mukuba mtamla pipa ba mandela bazala poto na mboka na bango bazala wa petala ki toko bino kaka oki mwa mutu na ke poto te we bi na bible Joseph ta wana farao amuna ka ndoto hein Joseph abingi Joseph abi nanzana ndoto moko boy tala Joseph abi sa ba farao ku ne musika te 7 ans en Zala, 7 ans et Sengo. So, il fallait tout ça dans le budget, il y avait 50 millions de dollars. Tout garder en haut. Mais tant qu'on allait quoi, tout le monde a budget pour tout être dans la boca. Pour que les gens ne soient pas les fils de la boca. Mais les politiciens congolais, ils ont la musique. Pour qu'ils aient la vision, il y a peuple. Souffrance, na souffrance, c'est quoi, kaka? Souffrance, na souffrance. Papa Étienne Tshisekedi, avant tout, a bundé pendant 37 ans. Azo bundé. Papa Étienne Tshisekedi a un endroit qui tourne Papa Étienne Tshisekedi a un vilain. Vilain à sacrifier les pas peuple. Le peuple d'abord. Aïe, mon avis, comme le peuple qui tourne. Aïe, mon appel Congo comme un poteau. Aïe, mon appel mon Congo. Tant qu'on est dans l'école, azo déjeuner. Y'a qui tourne. Azongi, allez, foufa qui tourne. Deux à ma vision, y'a ma papa Étienne Tshisekedi. Deux à ma vision, y'a ma Emery Lumumba. Abandon au Bondela. Pour peuple congolais, azo appel à vie qui tourne. Banemi, n'a qu'à ta Bible. A moni Jérusalem et quoi, ba birnyo sa Jérusalem et quoi, nanemi aye la mboka Jérusalem, a bongisi Jérusalem, a tomboli, économie mboka Jérusalem et mati, me bino ba Congolais, et loko nini bozo pou mabana mboka, vizou na bino ba politique Congolais, c'est la ka nini, boyeb sabiso, ta la soge bongi, na moussala ki politique te, kende na yo, kende, na pesi mbote na manager na ngay Jean-Paul Lito,